Le phénomène Koulou n'a pas son plein à Kinshasa. Les enfants en rupture familiale, pour la plupart, ont emprunté la rue afin d'estorquer les biens des paisibles passants. D'autres, par contre, sortent de leur maison la nuit pour estorquer les gens avec leurs machettes. Dernièrement, un papa revenant de son travail a été surpris par cette bande de malfaiteurs communément appelés Koulouna. Et son corps s'est retrouvé sans vie dans un coin absurde puisqu'il n'y a pas de courant électrique à cet endroit. Master, comment va Bengot? Nandeuni, est-ce qu'elle va mettre Balara Chimbo? Nasambongo tina otiku. Ah, yo, n'gola que ça biso kayonde mutotangaka. Ah, lu, ebi kabeze kamba. Bonsoir, papa, maman. Papa, où nous sommes les Kambangu boy? Bongo est là-bas avec mon nini. Tu es bête bien l'institut. Ah, papa, il est pas combattu la paix bilamba. N'a sac na yo. Papa, n'a pas quitté que car tu es en abakulu na boy. En tout cas, na habité vraiment so bakulu na bawe lani. Ba betani, ba bundi so ki la police a quitté. Ba ngai ko boma. Bongo to sa boni to ni siko kindete. Tala kutu milangio ba bwa kiwan. Papa, zala mayele. Oye bi ke na tikali ka na yo moko. Hein? Na yo ki maman. Maman no kinzala. Zana silisa. Na bandozi la ti wapi? Kole manga ite mwana ngai. Na lembi yote maman. Webi bien funa futa mo enrollment vona sa examen. Soki na sali yango te na kota te. Lobi se pene muta sunga ngai. Donc lelo na ebite. Papa. Siko na kozwa wapi? Na kozwa wapi? Soki na teki ndunda te. Tu kozwa eloko akolia te. Moi, je suis bête. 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 Je vraiment. Petit Nangai, tu comprends ce que tu as dit? Diplôme. Nebi sakao ngana kobala mobala mobulu lokwa yote. Tika kikuluna. E comme moi pa imokote? Yoko nebi sa. Wane loko oyepsa ngate diplome. De toute façon, ezavi oponi. Me yoka ngana ebi su eloko asuka. Sala vi na yo, tika nga pena sala vi na ngana kimia. Tala. Siko wana lingolo, yo lingo bwa kisangai. O eza diplome. Oyebi ope fura, facile a gari. Nebi kute no sa su ninya. Tikanga. Fura. Longwa. Fura. Mayaka. Bino monete no auditoire. Bon wa futa enrolme za kite. Mayaka. Uponyo ebse ngate. Fura. Na quand même son so ebse nyo sote.
Mayaka, nazamo si na yo. Il faut pena eba makam na onyoso. Fora, na lingi teko kansa kina linga opo na mbongo. Mayaka, nebi kulinga anga po na mbongo te. Nga pena linga kao na bolingwa solo. Yango na apreto se la onyoso anango besoin. D'ailleurs, on attend autant au Yebisenga que téléphone à maman et ça a problème à défaut de charge. Na kanté non offrir yo cadeau oy. Examen lelo est facile to ebi. Est-ce que yo tanga vraiment ya solo? Eh, papa, na ba problème onyo sona nango. En plus mathématiques pe na sepela nango ti. Yipsangai, problème ni no sanango. Isa longue histoire. To kuta na poko kasto solo lango. Fora? Eh, na bo sene que kondozi la. À ce soir alors. À ce soir. Ma copine, pardon, Limbisanga, pardon, pardon, ma chérie. Pour Anna comprendre le saut, hein? Na se nini. Yo, on dirait comment c'est pas na Mayaka. Nous allons bon point, Nini. Ah, Fura. Pardon. Placif c'est l'agneau le pondeo. Il est quoi dit et ouvre la tête à moi. La donga mène bateau bena bajai konda. Bana bana si c'est à one one day. We yene pas si à la ne mwende. Langue ya mouna mpo watena. Losi ja ye bobe. Bana bate te bende nyongo. Motem boussa noune. C'est quoi dit na bato ben na beviso boso bana bana wande we won na yene pasi chama ne mwendi itele muna mbo watena lo si jaye bo non l'on la bino bisika bo vanda wana olimo sala ngopo na ngapo non c'est pela na ngote non ko c'est lo mo pa mère ne bi ko pian ambo comme ça bolukanda kwa taba ba jebeti. Pourquoi nous allons au salon? N'est-ce pas que nous allons pour nous monter? Et ça, mon bal monte à l'inga le quoi? N'ayez non mais retrouvé, n'ayez pas de soso comprendre ango. Nazaka n'a pas soso bien. Telemana nuana. Oyebi mwa mwasi wana. Oui, nebie maman. Nebie.
Aza collègue nanga. Yo ebi libota na ye. Mayaka. Tika makambo abasi. Tanga na no class. Ozala mbonga opesa ye. Tanga class lobi na yo kozala malamu. N'aide bien, n'aide pas chez Bango. N'aide bien. Te bako kangisa yo, biso toza babola. Toza na makoki te kende. Naza waposo wa mwona fuga papa. Kende nga na ibisi yo mwona nanga. Kendo ibisa papa na mama batangisa o klas. Koya na famiyo te mwona nga. Me naza. Na kei nazo bimana mama apisa kinga program. Bako benga nga ikende. Lungwa te. Amo de confirma. À cause de toi, Corona, on est confirmé à la maison. Oh, Baba, non, raté. T'es ma boy. Yo, que la mazoba yo. Babe ngo boude pe nyama na yo. Le bas na fongolo mtoa. Zobayo. Okufa yo yo. Bunga! Ye alapa. Mama. Hey, hey. Mama. Yaya, nini, nini. Hein? Basanyo nini, yaya. Yaya, yaya. Yesu, Yesu, Yesu. Yaya. Basi, basi.
Maman, makuluna. Makuluna. Osali nini? Osali bango nini? Makuluna wabetinga. Babo telinga nyoso na zaki na ona telephone mama. Eh. Ozara na telephone yaya. Hein? Maman telephone na fura. Na peki sayo na biloko abatu papa. Na peki sayo na biloko abatu. Bino! Osi mesika basimba kadie. Miyibi! Oza lobi na kenesa la police. Maaka, maaka, zela nga token. Token de wapi? Token de kofunda maona la police avo kene klas. Maman, omo tiso tofundi maona krelebi soba problem, maman. Papa, oyebi makambo basala ki olobe zala ki malamu. Na yebi, maman, totika nanu. Mwananga, oyebi ke natikali kana yo moko. Rasire ngai ke oyeba komi bate. Maman, naza mwana mobali. Na rasire yo kilo mwa mabe komi na ngai. Zamba batela yo. Merci maman. Kene malam. Servir bien un exemple. Et ben nini nini c'est une anga faible zara. Et ben nini nini. Oh, non Robert. Y'a comment comment nani et maman ouais pas lié. Oh comment peut mener nani. Tiens boma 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 boma. Lou, ton cos n'est pas. Boye. Aïe. Diplôme. N'y a maman ouais on va la foire. Yo, Diplôme, mais à Yamango, à Salinini, à Salinini, à Salinini, à Salinini, à Salinini, à Salinini, à Salinini. Il m'a gagné ta Zani. Maman, l'État. Oh, tous les gars. Oh, Salakeba. Bisona bango te yoka na raté. Oh, Kingai. Minga sali bango nini. Zalape mo balit. O banga banga boeni. Merci pour l'intervention, vous salut pour l'angai. Nani loko opesa binote.
Nzamba pambo labino. Siko funa zonga ndako. Na obanga basala nga mabe. Yo. Kangambanga na yo. Elo mora mabe komi lo souti. Et si déjà bazui somo na bango. Lou. Ya. Ya mabunda. Ouais, Jenny. Ebinda zab. Jenny ngayo. Boke otikaye. Oh, oh, oh. Malembe. Maman nga zab. Tellement saigné mingi papa na nga yango ba mimio na hôpital. Na fond de cœur. Na yeye yo. Et pas na biso ngwana na fond de cœur. Nini le kio? Ba kulu na mbasa libo. Maman nga zab. Maman na ba mimio na hôpital a mososo. Jeune homme, Yoka, Zala na kimia tozo luka solution. Bon, maman, Ikambote, tozo sala constat, et to promettre bino ke banana to okanga bango. Kende na ona kimia. Jeune homme, Bazana Kati. Bazana Kati. Vanda. Courage, hein? Que le babou était. Les nations sont bloquées, l'économie est bloquée, confinement total, crise financière, les nations entières ont fermé les frontières.
respecter les normes d'hygiène. Naibi mutabomi mama na yo. Il y a un diplôme. Maman n'a pas sali bango nini. Maman n'a pas sali bango loroté. Et ça yonde moutoli mbouma na bango. Mbouma? Foura. Foura za ki moi c'est diplôme. Mayaka, tika makambo abasi. Tanga na no classe. Ozala mbonga opesa ye. Tanga classe lobi na yo kozala malamu. Selon Basango Tozui, Arthur Boué diplôme de colonel. Au côté quand on boit été, ils ont mère na yo ne mutadaye, mère na yo. Babomi maman na ebi lo côté. Bisso tout ça pour nous sunga évangélio à maman na yo. Faut venger maman na yo. Venger maman na yo. Papa, zala mayele. Oyebi ke natikali ka na yo moko. Rassire ngai ke oroyeba komi batela. Maman, nazo mwana mobali. Na rassure ke lo mwa mabi komi na ngai te. Zamba batela yo. Confirma, fali pou pa confirma, babizuna, les gars oui, oui, le masque oui, oui, obi mali banda te. Diplôme. Oh non, tout le monde a un ami. Il y a une remplaçante Nanga. Je ne sais pas si tu as vu. Si tu as vu, tu as vu la tranquillité. Et tu as vu que ta maman bat. Le bon maman est là, quand tu as habité. Yo penza, Osaka ndoki vraiment. Où est-ce que tu as vu? Ndoki. Bunga vana liao. Non, Kendi. Mais son ayawa, et sa capone bisoke, maman bobete l'obi autokouf. Volonté noye kokisami. Mais ebango ke makila moute gangaka. La police pe azasimana. Bonne chance. Wana soye kumbwa suon Sopedi pongemom
Biyon wana son nimbo wa suwon Bisope di ponge mo yeah. Natika li orphelin Papa Koufi baboto li bloro nyonso Bakulon na babomi maman nangay Asali bongo lorote Fon na vange li wa maman nangay Au réfléchir. Bandalelo Kombo na yo komi sambios Soki na bengi bino Eza po na kope sabino, ma ena uti kosola na yango, na bakonzi na reunion. Gouverneur de la ville a pesi ordre moko clair. Zéro kuluna na ville a Kinshasa. Na yango, na lingi na formé unité spéciale. Oyo na kope sango kombo, Anti-Kuluna. Mais na lingi na sala yango na bino. Lokola na yebi bino malamu. Na yebi formation na bino bozwa. Bana wana ya Kuluna. Na lingi bo kangela ngai moko, moko, moko. Boye la ngai bango awa. Na lobi bien. Ko kanga bango moko, moko, moko. Okubeta masasi
kaka soko moni menace de mort. Mais yeba que ordre est clair. Ko bomate kasiko kanga. Ba nawana ba komi ko terroriser ba mama bilenge moto ko tambola na butute pona bana ya kuluna. Ba koki ko lekela la police te. Yango musa na binu. Ezali ko kende bisika nyoso bana wana bavandaka. Ngai moko na kozana binu na terrain pas à pas poto silisa kuluna. Na bandeli toza na carte blanche. Tolérance zéro. Toyokani? Oui mon konzi. Toyokani? Oui mon konzi. Bosa misa na binu. Lia, où bilo ni niango? Omoni oyo, babinga ngo kanga journée. Omo sona liango, emi manga ti nanda kuta ona komanda ku. Na mixa yo ah? Na mixo kanga journée. Mika, mange. Wow, wow, wow. Mange, c'est bien, Lia. Mayaka, oh ni papa, au commun à niveau ba whisky, hein? Et en plus, au kangisi na suki. Oyo lukanina. S'il te plaît bébé, non bengayo, oh yam baba pel nangate, tozo mona nate, il faut to solo. Inutile. Ikona yonde maman nanga kufa. Pwani yo ebisanga te kozaka mwasi na ye. Dumba ya mwasi. O desevo ngai. Marambo boete. Na oké na ngoti na suka. Ti kanjamba sa bon chance nae. Et en plus, la police pas a enquêté. Au kangaba kulu na wana. Aoneka maimambo, mon capitaine Alitosha, il est à
unité spéciale. Aone kama ina shida moya mzuri. Juu ya nini? Toro balamuke. Mie, niko na bwana, niko na batoto. Ma misio ingine iko ya Bushiku. Batakuita Bushiku ifo utoki. Donc, inaweza kunikrele mambo ya kuperdre foyer yangu. Oda ni Oda. Oda ni shanguka, bon mishi yue, shione kaba napasa shonje. Jua kama, disipline jo mama ya kazi yetu. Lushe chika hii kazi, tuendele mpaka mwisho. Ile ni Oda, mishi bione ya kushonje pale. Zambe! General! Le seigneur des seigneurs! General! Moula la moula, t'as pas ta ka diplôme! Kamunini umemeli nga ba ebeli ya batubo. Hein? Bonibu bomanga. Hein? Ni kamunini. Boto la kilo pangu tongu papa kufaki. Boto la lopango. Isali makambo ya. Mwa sur mwa si ma be. Nona mwona mwa si ya boete. Oya zali ma be. Ma be penza ye na mwona na ye. Tala. Yo mutobo maki kulutu nangai. Yo. Obami kulutu nangai. Oyebike. Lelo. Kai biloko nyoso ezala mituka ezala banda kunyoso mitano kai moto na gotikana nango yo biloko nyoso etikali yao ezali yangai yo kamata nzela kende siko kokeni bokomona wo kilema kende kilema kende papa kende kende merci na wewe sasa sasa bo kende bye eala moto nde Yo, okay. Zarawana, yo. Yo, Uzwa. Yo, Zarawana, yo. Problem in. Let's say it. Yo, the bomb on Yama. Fanda and Bessie, Yama, Mama, na yo. Yo, Mama, on Yama. On va dire que tu m'as fait de tes camoufles, petit.
Bon, rien à parler. Ah, parler d'un photo de Chombo Lopez. Ah, Tiko Ganga. Photo de Tiko Ganga. Oui, c'est la langue. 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 C'est la Yo, Bokonzi. Yo, China Chief. Oligo lo bagate. Oligo kufali kwa baninga na yo. Nako kato mande fo na liko ango. A l'ordre. Repo. Ala kisi minopes bilo kwa ngweza. Aligo lo basoko mokete mokonzi. Yo, okanise siko eze sika maseki. Il est un bon bien wapi. Débité. Comme tu ris, Nabiloni. Débité. Yo, où est-ce que tu es? Débité. Tu es là, affaire, Wana. A vos ordres, mon condi. Mon condi, Nabiloni, comment est-ce que tu es? Débité. Ah, maman. Yo, maman, qui est au couple de quoi, Nyama? Comment mon condi, Nabiloni? Débité. Où est-ce que tu es? Débité. Où est-ce que tu es? Combien de kiri, Nabiloni? Débité. Yo, où est-ce que tu es? Il est au grand bon Débité. N'a bon maillot. Hein? N'a bon maillot. Il est au grand bon chacun. Il est au grand bon chacun. Il est au grand bon. Il est en affaire. Il est au grand bon. Il est au grand bon. Il est au grand bon. Vous voyez, Bibou, dans mon place, c'est ça? Allez, bon, mes maillots. Diplôme. Oui, bien, maman, ma bête, ma bête. Oui, bien, Moussouko. Baya, va bouger ici, va bouger, bébé. Ya bongo, ya bongo. Bambi, la photo, les gars, va bouger. Ya bongo. Photo revendiqué, yo. Oh, c'est un peu comme ton père, Drake. Yo, comme la bango lettre. Chiri. Diplôme. Sois pas peine à bic. Pesta check, elle est. Comment la police? Baroma Angoundeni. Là. PO, police. Comment t'es donné? Ali Bouman. Comment Kuna? Po. Comment Li? Li. Comment si? S-I. Police. Police. Police! Tu recommences la bango? Tu vas te faire un peu. Oui, bon, comment dire? Symbiose. Nyonso Zomona. Ngandem na okunza yango. Wane lo robangati. Wana se a protection na ngai. Pe wana se a mapapu na ngai. Chuva. Na
Alors que tu as un évangile, tu as maman. Tu es un coco qui ça. Ngana nzambe nzambe akosakati Yango nini kuna? Hein? Bo umelit. Bo sala babi makuna ba client na akalate ba oya. Na yaka mke. Boni boyeko? Ah, bi makuna na mono lisuswa wate. Na mono te. Pesa mbongo. Kaba 1000 francs. Chuva. Olobi ninyo. Mousselou Azab. Yango ni nyango chez mère Adolo. Mousselou karande moi si. Siya. Oh, le kelerin. Na chida mo opunaye. Mousselou ala kata ala mout. Alobi ala kata ala moutou. Naelio Shida. Yo ba Shida no esimbate. Watu wa Yasuka. Enin. Na la vena ngamora otimbanza. Aza besoin momi mo pona ba séjourner à Wanakin. A vraie tête. Thank you.
condition moko. Oui, mais sans place diplôme à Roma au Vanda. Karambanga na yu mayo, monio lelo, suka na yo. Yebi sabiso, diplôme à Roma au Vanda. Yalunge! Botikae. Yo. Éclaireur Nabango. Comment est-ce que tu as mis ça? Quand tu as eu ce diplôme, tu as eu un carnet de 46 ans. Tu as eu un 17 heures pour tout le monde. Pourquoi tu as eu un carnet? Diplôme de l'Ugué par de ton monnaie. Y'a solo de l'Ugué de monnaie, diplôme. Tire ça. Tire ça. Diplôme de monnaie. Tire. Tire. Non, tire bien. Va t'entirer à la mort. Diplôme. Parole de l'eau, il y a 17 heures. Parce qu'elle avait streamé dangereux. Donc on va encore barrer. Tu vas le bien à mon maillot. Tu vois. Oh. Banda Lolo. Place au comique Karami Warna. Yo, comment le comique Nguaka? Yo, comment le comique Tokbo? Yé, Aoulou Ala. On est à mon déconfinement à cause de toi, Cora.
confirmer à la maison. Président Kadima, écoutez-moi ça. On est un monde de confirma. Docteur Matali confirma. Babizou, non, non. Bakale, non, non. Lavez le main tout le temps. Obima Libanda, tete. Eric Mandala, Yoka, Jerry Philippe. On est un monde de confinement. Jerry, un monde de confinement. Babizou, non, non. S'il vous plaît, restez chez vous. S'il vous plaît, restez chez vous. Foura, maman, pourquoi ni osons nous galoper dans la vérité? Maman, vérité ni on n'aime pas. Naïebi osoyoka. Au moins quand nous amouons la mouké, au coco sanga était foura. Qu'on sente pas, qu'on boit à colia et pas, gingo dingo dingo n'est au bétail. Na lingit, t'es osu sanga problème tant que papa n'a eu à colia. Ozoyo kangai fura. Soki ezoko baboy. Nako benga na yo. Oko makolala libanda. Ozoyo kangai fura. Buzoba. Papa lu soa soa. Madame. Madame. Musa lango depo bandaki. Nano sini side. Madame nasi sinon zelo kaka madame. Mais bino, pour que tu aies un bon moment pour toi. Les colonnes ont le papa de Katani. Allez, qu'est-ce que tu as fait pour toi? Bouzoba. Thank you.
Papa Tolembi, gouvernement a besoin solution. Tolembi papa, Tolembi pour la bana kuluna. Tolembi papa, j'ai besoin solution. Gouvernement a besoin solution. Tolembi, Tolembi. Oh Ezambela ya suka, ya la police congolaise. Makambo bano na kuluna bazo sala na kati ya ville Kinshasa. Tozo sepela na ngote. Population perso sepela na ngote. Yango tolobi boye. Population bosunga biso. Bisika nyoso bana wana bazobatama. Bisika nyoso bavandaka. Bobenga biso na ba numero na biso. Toko kita wana. Toko bomba bakombo na bino. Toko kanga bango nyoso. Makambo bazo sala, c'est vrai. Tozo sepela nango te. Tozo ebisa ba papa. Na ba mama nyoso bazo bomba bana kuluna na ndako na bango. Ba denonse bango. Bobenga biso. Oyo nyoso toko kanga. Ezala na ba avenue. Ezala na marché, ezala na quartier, oyazo sala mobulu, koyiba, koboma, koboto la biloko na bato, toko kangaye, toko kotisaye tina boloko makala. Oyezambela ya suka, ya la police, matondo mingi. Mitalana. Donc, yope kuluna? Non, tu n'as pas. Nana chouate okie. Ebi bien yo komele ngana mamana. Mayaka, oye komele yope mamana on a ebi. Mais on a censé commis ça la justice, hein? Talana onde o komi. Au comité na niveau koboma. Hein? Oui bien ondin. Yo kana na ebisa yo. Oui bien ondin enin. Wana lingyo bangi sanga. Oui bi poani na boya diplôme. Et apo na ba vie au comité na.
nanga esimba te ngobo yangai yoka non ebisa yo wane loko lo bananga te mayaka no mo akunde nga oyebiso makam na ki to so lezate hein merci na o salingai te yebisa nga keso ngobo yangai voa zonga na bo kente o kende considère ça comme un baiser d'adieu. Pourra. Pourra. Oui, sortie inutile, non, non. Les nations sont bloquées. Sambios, au demi-lieu. Tala, yaya. C'est quoi tambola, tambola, boy? Comprendre? Bambi la voilou, que ça bise fort. Petit, on a fou à l'ingas souté. Sambios, Sambios. Oti surota la petuana. Asu na confiance na ngaiti. Na moni on a mis na. Tala, yaya. Moni tinde to za boy. Toi la mona tsa kirumba. O comprendre? Boak sa petuana. O moni sera dans daera. Il y a pour Eve Moutabarangaï. Son mot qui le abonne pour la momie. Faut boire que ça aille. D'avance, Pétuan a créé le baran de fort. Ou vrai jour. Ma momie va être belle. Kondé noye baté na sani na zemio. Na kendo luka mayaka. Kondé, mayaka komi kuluna. Et en plus, maman déjà komo soupçonninga. Fura. Fura, il faut longola zemio. Il faut longola, sinon te luke lo ba problème. Kondé. Kolobana longola zemi, c'est bien bon. Oso na koufi. Eh? Fura, maman na bino ko bomo na maboko. Oyebi bien dazalaka. Il faut longo lango. Maya ke sa komine kuluna, sko zo bombe la zemi ngo ni. No iba tena sani na zemi oy. Bonsoir, maman. Au cancer, non, mon aote. Où t'es wapi? Yo son gaga ou quoi, pisan la vérité, hein? Kende? Tota la makam non sima. Moi na zoba. Voilà,
Obi Mali Bandate, tous les temps lave le main. On est un monde confus, maman. Tous les lâches qui est dans l'Oyembo. Yoka. Yozoa, yofo boma chuva. Oti ke langa ni amo akomo bimana fura. La sa charge nae. Maman wami, bisa la wami te. Maka mozo oti ke mabo ete. To akomo la wati na suka. Bro, waso moto. Poisson moto. Tiri, check elle. Nzambi. Oh, nous sommes en train de papa na auto sale la caillou. Fura lelo de se voir ngai. Ah, Nzambe, oboti moi no boti moté mana été. Nali comme on anda kwa wate bima kende. Avant papa na zonga bima kende fura. Papa lo soa. Madame. Yaka ko solanga ya onali comme on ay awate. Tele makende. Abima. Tu veux dire ça? Nali comme on anda avant papa na waya. Tele makende. Kende fura la ni comme on a hôté. La rolé la mise na hôté. Au décevoir ngai. C'est le matin. Maman. Madame tika ko benda mo na ko madame. Ya ko soye tele makende. La ni comme on a été. Oui. Fura. Konde. Nebite ndoni na kio ebisa mama makambo azemio. Mama benga nga lokwa mbwa. Fura. Benga na pekisa kyoti. Na ebisa kyo longo azemio. Sino te lukelo ba problem. Siko omoni place to komi. Omoni. Konde, nane si ko kende te. Navanda tapa abino muke, le ton mama ki ta motema. Fura, nda ko eza chambre salon. Nga mo kout na lala na salon. Epo ye bibiye mama abisonda zalaka. Tala, le tan ya ka deja, hein? Salo kenda na yo, po e luke langa ba problem. Epo excuse nga po no ala malanda. Eh! Nazo lama, hein? Konde! Konde! Pinyo wana soye kumbwa suon Biso pedi ponge mo, yeah Esele soni kongo saye Nima nimele biso wase, yeah Oh, yeah Nasibe wene te malano Oh, no Niala moto ndeye moto Oh, oh Nasibe wele te malano
Leala moto nde ye moto. Wepe nasibe wene de malano. Zambi, una nini vinange komi na pasi boye. Nga mutu nazaki na via malonga. Lelo vinange komi na pasi. Na bazemi oyo, na osuka nango wapi. Nyoso likola mobali. Mobali yango pe, akomi na ekulu. Barumbu na bon marché. Bakulu na bazakuna. Ba semé terreur. C'est clair. Boye Mokonzi. Exécution. À vos ordres Mokonzi. Ces motifs, le tribunal statuant publiquement et contradictoirement à l'égard de toutes les parties, vu le code pénal congolais, en conséquent, condamne M. Emani Mukuna alias Chouva à 20 ans de prison ferme pour homicide volontaire, conformément à l'article 45 du code pénal congolais. Et M. Mayaka Odia Kalombo alias Symbiose à 20 ans de prison ferme. Emma, où ça? Pour homicide volontaire conformément à l'article 45 du code pénal congolais. Emma, yaya pousa muta mwana ngoyo. Ainsi jugé et prononcé le 7 octobre 2015, le tribunal de grande instance de Kinshasa Gombe, la séance est levée. Poussa, mouta mwana ngoyo. Poussa. Nous sommes censés commettre la justice, hein? Zala Mayele, rassurez ngai que Oroyeba commis batte.
wana loro bangati wana se a protection na ngai ngana nzambe nzambe akosakati. Yo nani? General Nyangala Kata. Kubangate, ngana ana simana yo. Omoni mwana na mayaka. Naba ninga nae, ngana osili sabango. Oyo kingai? Soye kumbwa suon Biso pedi pange mom Biyon wana son nimbo wa suon Biso pedi pange mom yeah. Esele son ni kongo sae Nima nimele biso wase yeah. Oh yeah. Nasibi wuti mala no Eala moto ndeye moto Nasibi wenye ti mala no Eala moto ndeye moto Binyo wana soni mbo wazu won Biso pedi pange mom Binyo wana soye kumbwa suon Biso pedi pange mom yeah. Esele soni kongo sae Nima nimele biso wase yeah. Oh yeah.